bana ya kisasa ba kongomani banso esika on a telemi oza sima na ngai ezali institut géographique du Congo et ali eloko ya monene ya osakante ya monene yango mote bateli mikanda nyonso etali ba mai na biso ba frontière lelo nde Rwanda azoluka kobundisa biso mpona frontière na biso tokoya kobimisa mikanda awa po tosukisa Rwanda kasi likambo ya somo ona koyebisa bino na institut géographique oyo natelemi na ngambo na yango ya boulevard ngambo na yango kuna ya palais ya veille de la justice ndeko basi bateki bakongomani basi bateki lobi badanki yake ekoti na lopango nauti na kati ya lopango namoni badanki wana DG ya kompanie abeleli aleki na top Congo alobi yango nde toloba boye ndeko azaa kobombana babi bakokanga ye babi bato ya CNS bato balingi bakanga ye nayebi te soki bato ya CNS baa na kati ya likambo oyo institut géographique bozwa boteka epai babombi mikanda ya mboka ya mai ya bibale ya bafrontière ngai moko namoni na miso na ngai badanki oyo eyaki mpe buka babi na ngai te baindie balingi batongawa eya likambo ya somo bisika nyonso ya bulamateri koteka bisika nyonso koteka mapango nyonso oyo sepete bateki oyo bokonzi oyo ye mpona kopomola Congo likambo oyo baobaa na nsima na yango batika.